Mbote bandeko balandi ya Sika Sika News TV ya la patrona Sylvie Munzila Mbote kasimona ya bato ba Munzila te ndeko ya Blaise Munzila o bazobenga mannequin de Jobour mwana mobalo soko a telemi tala ndinga telemisaka bato tala ndinga telemisaka basi na mibali lelo to yeli susu poto beta lisolo ya mboka na biso kande tolobaka biso bao tozaka na Congo toza na mboka musute so bateki mboka biso to okende wapi yango lelo to ye kolobela déjà na émission oyo tozolobela mbutu oyo zo renye lelo entre ba ami ba partenaire ningi mokonzi ya mboka bengaka bango FCC na cash bomb oyo Kabund abeti alobi na bango ba ye kola déjà konager totali suna ngambo mosusu ndeko dunia kilanga alobi bango nde bapesa ki faci pouvoir ya kopesa do bango nde banomaki ye est-ce que ezali bongo kaka na émission tokotongolo ningi nini bazowela paternité ya gratuité ya enseignement de base faci abeti yango bango balobi FCC balobi eza œuvre na bango tokolobela ngo suka na émission oyo bandeko balandi ne zappez pas parce que na émission oyo kozala show avec mon invité yango nazo senga déjà na réalisation soki bakoki kokotisa biso na moi transition pour te découvrir ensemble ndeko oyo tokokabula na émission lelo pour ça va chauffer sur le plateau. Voilà des retours déjà sur ces plateaux et vous découvrez avec moi mon mobile ya benga lingba sepela benga mon mobile ya litutu atako lelo elembo ya Congo drapeau ezate na habité poigné mo justifier on a tableau na émission pour mingi to reconnaître kae na drapeau na Kingo ndeko Jerry Kamiende bonjour. Oui bonjour ndeko Gauthier Business et bonjour na bandeko nyonso ba Holanda biso na Sika Sika News TV na pesi bino ba mbote ebele oyo ndeko na bino ka ndenge na yebisa bino mwana mobali ya litutu mwana suka ba ya faci leki ya ba rosimu kende na politique d'abord moitié bolo ba ke Gérard bangi drapeau atiki boye eza ba contre temps tellement que mission to bengana ki moi plus rapide ya bo moli drapeau ezate mais je suis congolais so ba teki mboko na habité so na okende wat et puis congolais on a zara congolais centre moi je suis muluba za na centre na habité so muluba ya Kenya zalaka ya Gabwa zalaka na habité donc merci beaucoup na plateau na voilà ndingo zo mona le lombo kana biso ndingo zo tambola. Est-ce que vraiment nous avons la lecture ya mboka? Est-ce qu'il y a un changement réel depuis que le régime est changé, depuis que Motomosu soit comme Kamamboka, nous avons sur le plan économique, tout de manière globale, sécurité, économie, politique et makamus, nous avons vraiment il y a un réel changement, tout volontaire changement. Merci beaucoup na mutuna na mwana mboka Gauthier Business. Omoni bandeko belé bazana poto ya on a benga ba mal intentionné. Et bela kuta déjà poto se tongama mabeta lisolo poto moni poto ndenge zalaka boye mokuta poto déjà basi batongango okuta ata mukolo moko te depuis que na poto mona place ba otonga nini nzela poto mais obetela batu lisolo poto ndire yo bota makuna oke to vivano na kin a changement zali oui ngana koloba oui batu bazozela changement et kola vous fait comme à 200 francs nde bango meilleur changement pour na bango ya ngwana ya mo ilobi to solena ndeko moko za mo parenthèse na ofungola bandeko bele bala bakoba bazo se retrouver na bar ba mela masanga makasi po eloko ko saleza te nzaleza na mboka. Moi je ne crois pas lelo soki lelo muto akomozo salaire bien kute ko matise sous to ya ko mela masanga makasi et to ya ba bar ko mata sous makasi tango makambo et ko mapeno ko vanda stable sans mezali ngana pesa bato exemple changement bo luka bo esala ya ndenge nini toko pesa ka preuve moko palpable o pela changement ezali depuis Congo ezala Congo bo subo mona ministre basambisi bakangi depuis Congo depuis histoire à Congo ministre à fonction a télémi à la barre à Sambi par Kotim Boloko mais il y a un changement ndeko na biso mwana mboka ngona kendaki na arrivé na ye Francis Kalombo ye pe na asira contredire ngati albi changement ezali batune ke changement ezali albi changement ezali parce que Félix Tshisekedi a pesinga passeport o ndeko Kabila botola kanga na komeka ko kengela Congo na musika ngai po nanga changement ezali parce que lelo premier changement na moni d'abord gratuité scolaire
ata ba dongolo miso bazolinga ka ba bebisa gratuité scolaire ba komi bimisa bana banzela ba komi ko bimisa enseignement mais gratuité scolaire moi nazana lingwele batunye so ba yebiki o muto azala lingwele za mwana série 7 mais natikala ko tanga classe ofélité mais moi nanga lelo azotanga classe ofélé ba leki na biso lelo ba otanga classe ofélé o biso totanga na ngote bongo kaka classe géri kamene balobaka ventre affamé na point d'oreille mona na piso azoke ni classe yango ya ofélé mais azolia malamu te rendement ne kozala nini na mamba classe ezali mutuna ya bien mboke bongana makambo nyonso tout na utolo ba awa moi je ne crois pas que batu nyonso bazolala kaka nzala te na Congo to bibiso surtout to zwaki Félix Tshisekedi azumboka na chaos toutes les entreprises tous les makambo nyonso au monde batu ba 19 mois impayés na mboko. Donc bo pesa confiance na moi na mboko oyo to lo ba question ka futi ba fonctionnaire to ki na limité comme en mars moi nazo futa ba fonctionnaire te premier président to yeba pa na bango vous comprenez bo pesa confiance wana to yebi be bato bazole la libumu lelo vie sociale les a passé même nga gero même sou banda to ngona ba bona on a lié mais na ko ba te ke na ko mitika ka pona lié mais faut je dois travailler donc oh to pesa na nous d'abord on ki ko laisse moi na mais éducation est important tala lelo ba kuluno bazana nzela moi je ne crois pas au somona kuluno ça qui kuluno na français tona bagage mobo ce sont des délégués batanga ba classe te loko pe en côté classe soko tali to ya bana ya mikie bana nevo banote ka tangawisi oponga na mona nevo zo tenga tangawisi zo expliquer mukolo ndenge sala na nzoto ozomona bango lisusu mote ke ba diminuer moi mukie ba koti ba laiki bazo finga wana o laiki za fo école ba pesa renseignement bête mais ba koti yango quand même bana mai ya mikie ba mineur ba diminuer moi mukie malembe social ekoya tozana bateau de pêche te tozana tana ba bilanga ya danger te mais tozana forêt ya munene na mboka oyo o libaya ezo la fabriquer na nzete ya Congo ba minéré wana o ezo sala lelo téléphone balbi toza sel mboka o ba sala cercle na bois noir voilà bois noir ba sala on cercle eza bois eza nini libaya moko ya cher mais na Congo to sabotaka donc malembe moi amélioration kozala et puis changement ezali parce que lelonga peut-être tout que loko elekelanga ya wana ministre ba sambisie ba condamné 10 ans na sous état de fachi. État de droit marche. Mais c'est ça. Na moni neige nous azoko tanga douti lobby na tala ki na habité songa na mal informé na télé 50 ya Jean-Marie Kassamba ba commis Doli Makambo a été condamné 10 ans de prison. Ngamne na faux information. Azana ndolo papa information ya malami ya wana tozo loba déjà et puis papa batu ba komi ko banga tozo keneja na ba fête ba propos au Jean-Marc Kabound à tenir par rapport à partenaire na bango pour mokonza mboka lobaki FCC na cash toza ba partenaire voilà mais ba propos au Jean-Marc Kabound à tenaki ba propos moko incendiaire ou là ça vraiment que il y a un ça ne va pas entre cash na FCC ti koloba na bandeko ke boye kula konager na simali loba wana aza ko envisager ni donc déjà to ba que non o ya le bilo ramboa baba na déjà mbangu. Merci beaucoup na mutuna na yo en tout cas nazo pesa honorable Jean-Marc Kabound neto zolo baboye bande ko misu bakende da ko yambe na aéroport aye lelo auti kaka na mission ya service ya musala zo sala parce que za premier vice-président ya assemblée nationale na kozala na liloba mo na loba par rapport ya Jean-Marc Kabound na auti olanda ndeko Eliezer na ba mission boyambanga na condamné pe ndeko Eliezer ayebi songa lelo na kota na liste oyo jeune batuloko bandiko Eliezer ba pesanga makasi wana et jour bakanga Eliezer akenda kacho na lobaka je dois marcher na tambola na drapeau na nga na boulevard na ba vidéo ezati lelo et jour abimaka pesanga mboto abi parmi bato na bandeko mo na vidéo pour ça na kati ndeko Eliezer alobi le moins important lelo abi tant pe bando sa mise na INTPC tout ça là na ko ke to bandeko ke na bandeko mona malgré mutongo ikasa na nosa leta vimba melelo akita mais ndeko Eliezer alobi lo moko important Jean-Marc Kabound soit alobi lelo parce qu'il a tondi combien de fois FCC balobaka et puis si basala rentrée politique ya Kabila ekamusanga Kabila tikala ko pe maté na politique FCC tikala ko pe maté na politique balobaka chaque jour sauter na média en ligne na média local na réseaux sociaux bazala mwana mobo na bosani kombona komana na yeso biloko akomaka wana moi na mitu na kasoka vivre na Congo alaksaka bolamu ya Kabila
na tuna rasirlu na butu to na moi bolamu ya lakisaka misusu wana Jama Kaboun alobika liloba moko biso baloba toloba chikuma bango ba betaka na bango ba kuebele ye moko pe omoni lelo FCC ezo kamusanga mutu kwa Shadari aloba enseignant na bana mike soki moninga fingi o mama na ozongisela ye mama na ye coup sur coup aloba on na TV lelo circuit lelo Jama Kaboun azongisi coup sur coup o ya lobby et comme problème il y a on te bisa bango que IDP c'est ça machine ya politique moi lelo ne Jama Kaboun a bomi bango kao alobi opération yeba konanje cela veut dire quoi ce qui au kotisa ki le boko na yo na l'état o tient na libenga na yo yekola konanje mais muto za na FCC ça yeba ne mbongo te est-ce que mon ebele ba lobby te pourquoi ka ba misusu bazo zongo problème bazo loba c'est parce que ba yibi bazami yibi bientôt ba koyekola konanje et puis ce qui Jama Kaboun a bi opération yeba konanje ngape na baxi faut ba yeba konanje makase puis mayango et on za mayankelo te océan bongo Jerry Kamiende na partenaire na yo parce que mokonza mboka benga bango ba partenaire bandeko to tambola na bango ensemble bandeko to na vision moko pour na développement ya Congo est-ce que penza bato boana bango vision moko ba ko tenir ba propos ya modèle wana au monte ko zola ça clairement que libala ne se kufi nango ya ngope ba lobi e kufa nango kaka te to za ba hypocrite ata bozala libala moninga mo betu eloko moko boye ko lobate ke hotel ko ya betinga na garder silence est-ce que bike ndeko matata ponyo yem ta bande makamba gratuité le bio gratuité bango nem to babanda na ekotala obi lelo na comprendre nga gérer na kenda campus te na kenda ba université na te mais ba papa na biso ba grand docteur ba enseignant minene ba lo ba buzoba na télévision mutu lokola Félix Kabange Numi que j'ai salé à pas ça ta makamba lobi na TV azolo ba na TV ke na ba province mususu gratuité scolaire e bandaka match audio ba la biso vidéo batanga pe comme province yango pe ba ko batanga ko siko tanga lo ba bon atanga comme province yango atanga comme province pété moi je place boulou yeke ça batanga comme province et puis longola Kinshasa abi Kinshasa na katanga ezalaki na bala bande ko futa mais première na deuxième première primaire na deuxième primaire na ba province mususu ezalaki ofele atanga comme ba province et puis ala ki sa ba école yango omoni ki bazo sambrier ba grand bato minene azaki ministre ya santé maintenant comme lelo ba komi koloba la TV Jama Kaboun azongisi makambo bango ba loba kawana o ba voler biso gratuité o gratuité zaki ya biso Jama abeti bango ka eloko moko elaxi ke IDP yango mo to baki to ko déboulonner bango lelo sur bango lobo Jama Kaboun asenga pardon à FCC asenga pardon à autorité morale à FCC sur base de quoi. Et puis mutu munene le quoi Félix Kabange Numi azolobo a repé cet exemple au moins député wasaki outrage contre chef de l'état dans le parlement au moins a sengara pardon te yé alobela ki individu première institution président république mais Jama Kaboun a parlé na plateforme ba benga ngo plateforme oya bango FCC wana et puis alobaki te ke nazoloba na Kabila te alobi na FCC ce que touché ba FCC mususu te et touché kaka yé mutu wana zoloba wana pona nini omoni bato na bazo aider Kabila ti so bavandi muke baki baisi Kabila otiseke dazo linga tindo na CPI salaboy Kabila bato na problème atikane pouvoir na kimia ba dongolo miso ba miyibi na bangi baso mabanda ko ebele wana ka babala ba 4 femmes wana ne bazo pousser na mabe ozomona te ke respect pe ya mokonzi mboka ezali te parce que ti lelo bato baso continuer ka koloba biso ne to pesa e pouvoir biso ne to kabela e donc azane loko moko te toza kuna facilité ko longola dunia kilanga oti koloba ngolo susu Félix Tshisekedi a été nommé par Joseph Kabila vraiment ils ont continué ka koloba mabongo mais justice na mboko ezali présence pesali mais aucune réaction na makamyo sotuana c'est le quoi ki ba bi kin di mo consent lokola na ngambu ya présidence non comme na ngambu ya justice pe bazo réagir te bazo lobate c'est que c'est vrai que ba noma Félix Tshisekedi non ya gotier au moni bato mususu lelo ba sa politique à base nazo yika na émission ba yambaki ndeko na biso Félix Kabange Numi batuna ki malgré ba journaliste ngwa po biso média ligne na ba neige nduzi na ba bino to tanga na biso ba kombo ba banga ko tanga kombo ya dunia ndenge yo tangi awo babi cadre na bino mo ya PPRD FC Salobi na volonté ya Kabila nditi Tshisekedi azala président Félix Kabange Numi alobi Félix Tshisekedi a été voté par le peuple donc à contredire ndeko ya moni FCC to ko tsa bino bulu yeke ngana FCC bino ke IDP c'est sa machine à vote et sa machine ya politique
Donc ndenge bazana bakosala contradiction bango na bango sans biso to simba bango. Donc tango dunia kilanga alo babongo c'est bon azan ndeko na nga ya lemba na yebi avant à la député na vie avant peuple biso peuple to voté na 2006 na yebi te lo ni ne salisi alo babongo mais nga na okeno ko tchape na moi pétrole pene belete na malubanena na kotika kaka justice tozo senga na justice a bien dernièrement awa lisanga bonganga alobaki pe biloko wana lelo azo samba soki mutu alobi bongo faut ba kangaye ala sa preuve sa preuve oyo esala ke Kabila pesa Tshisekedi du pouvoir pourquoi aloba bongo et puis biso mutu répondre te seni monika tanga aloba mo nde seni répondre seni o ba sa élection o ba loba ke ezala ya bango seni parce que seni ba loba te seni za ki ya pe perdre na FCC seni répondre nini Tshisekedi c'est lui le président yende mutu a votamaki par le peuple est-ce que volonté ya Kabila pena yebisanga ezalaka ke Félix Tshisekedi volonté ya Kabila ezalaki Shadari et loko sala Kabila ndima résultat oyo yebisa ta mwasi na ye mamo livre jour mu ayebisa ete ke nana gagna ayebisa ta bango nyonso to bata FCC wana te po bakokoma o bakomaki wana parce que peuple a sanctionnaki ndeko Kabila peuple a bayaki pouvoir ndeko Kabila yango alobaki ete mwana mai yo gagné et leur problème ezanini coalition ezanini Kabila zana ba député belé au soit disant ba noma pe parce que na okipe liloba mususu tango bango ba lobaki ba lekisa Kabila ba ke ba député nyo surtout ya bango na pe ba vota bango te ba noma bango surtout to ke biso surtout na vérité des îles surtout biso zonga na biso surtout na vérité des îles no bosengaka to zonga na 2006 nani a gagné Jean-Pierre Bemba selon moi donc en 2011 Félix Tshisekedi papa m'a gagné moi que to Hollande la vérité on doit aller en avant c'est président Félix Tshisekedi yemne mtazo gouverner batika ba blabla wana na politique so moni mutako lo ba makamo ya boye c'est ka zangi ba argument un cadre local la dunia kilanga que je connais à sa tête bien faite on a yebe na lemba to votaye nenga lobi makambo to bisonga étant que peuple congolais oh Jean-Marc Kabunda lobby opération yeba ko danger et ça dangereux et ça dangereux il y a dunia qui l'a raconté c'est le plus dangereux makas il faut l'accepter à preuve que Kabila mtacha Tshisekedi na pouvoir la muka pratiquement tout le monde qui va comme reconnaître le pouvoir ya Félix Tshisekedi parce que vérité désir n'a pas n'était quoi nango le komba comme senga au conseil de il y a réforme au Conseil national de réforme des institutions bah on ko senga dialogue et puis au-delà de cela tout l'andine de ko Martin Fayulu lobby Félix Tshisekedi ne va pas réussir bah investisseur kutu ba ko yana bangote parce que l'argent ne supporte pas le bruit l'argent n'aime pas le bruit donc ma quel est le télémé le qui sécurité télémé le qui na Congo yango ko sala ke ba investisseur obino bozozela o Félix azoki no tambula ba tour wana ba koya na bangote et puis ako réussir na été ne ko gérer kamiende. Joyeux anniversaire à toi mon vieux Martin Fayulu. Mbotama elam anniversaire déjà ezaki lobby entre lobby belelo ya mona ibatu bandi ko ba publier on nzela réseaux sociaux moi nazoka moi mingi soki politicien aleka na IDPS azwa pena indusa makasi bunga loba makambo Martin Fayulu loba yango moni na mona politicien mo ya mboka libanda lobi na Congo toza ba opposant te to ape na ba politicien te Félix Tshisekedi a réussir te soki Martin Fayulu azaki na pouvoir soka zwaki lelo pena na ba député so mi balaza nango ya SID wana alinga sani parce que assemblée nationale ata Martin Fayulu pas zwaki assemblée nationale ngeza ka ya Kabila allez-y comprendre ben investisseur ba oyati mais nga nazo informer sur azamba informer balma bazoya ba russe bazoya na Serbie pe bazoya ba partenaire ba investisseur belé bazoya pour ça la bango ezani no moni bango ba sala politique a mutema moto ne bando ba kanga ye zonga na kwanda sala ye boy ba lingi pe Congo pe bonga bongo mala moko
politique à Mabé, politique à Genève. Ou Simba te likopa wana. Moi na mboka soka zolo babongo allez-y comprendre que Congolais aza Congo alingi Congo te. Pour un Congolais du sang, makamo peno lobi na so yemta lobi yango, il n'est pas Congolais. Non sou ça ka bon. Congolais ko la ke la bande ko ne mabete. Yo so mona pa na bino boliete o la ke la ndako ba voisin mabe. Pa na bino boliete o ba ke c'est que papa biso pas ba voisin ba leto c'est que papa biso pa yana ni lote. Jéri Bambo on peut belé au Mokonza Mboka wa beta lisula ba a ramené 1,5 milliard de dollars pratiquement de manière palpable. Mbongo wango ekomi to ezaka ka masolo to zoka kaka po ba pezaka biso peuple ba tsaka biso ba mafuta na mbe. Eza diplomatie. Na uti ko landa awa sur mbongo sur non budget ba voter wana ya 10 milliards 85% et aux ya biso moko. 15% et aux alayaba partenaires Oyo, France, États-Unis, na moni autocha 600 millions de dollars. 600 millions de dollars. D'aide pour le développement. Ba signé na ministre ya coopération. Siko yango na otune na tangu ya mwana mboka Kabila, est-ce que ata kutu ya papier wana ya ko signer États-Unis pesi biso, est-ce que on doit pesa biso? Ata bomoni on palpable but ata ko signer. Et ben non mon onate tozo kende déjà bien papa batika to vanda batika bilobela batika ndeko na bango oyo bozaki na une opposition mwana ya vie na bino ndenge fina somo ki alobaka a travailler Congo moi je crois Congo nzamba oyo kela ngoma nzamba koyo kilango mawa tozo chité déjà na émission na biso Jéri Kamiende bakulu tunomi ba yo sepela na bango mingi papa Molière na ndeko Eliezer mbutu lisusu bakomi ko sala na ba échange ba député na télévision ou azana chaîne na e a lobby boy ou azana chaîne na lobby boy donc ils ont pesa penza bien te peuple amzo mituna et loko ningi zo lekalelo entre papa Molière na ndeko Eliezer. En tout cas mutuna wala bango nyonso mibale baza bakulutu mais na ngana baksa so eloko moko bandeko ya FCC bolobi gratuité zaki ya bino zali kanisi na bino mais mutu na bino ya FCC ka nem ta répondre bino son excellence premier ministre Ilokamba alobi gratuité et salama awa le 19 septembre 2019 a confirmé en to kanga ngona mituna biso okoma ti ba question ya ban examen d'état donc o bango ba lo bana eza ya ndoto donc mutu na bango monem ta répondre bango to bisa bango ba so na bango na uta olanda ndeko Eliezer na senti que mutu o loba mais a se réserver au moins na vie surtout na chronique oyo to sala chronique politique oyo to zara sincère na ko côté le mutema mabete ndeko Eliezer ko côté la Peter Tchani mabete ninga lobi wana mais soki bande ko bokomi ko luka ko sala campagne ya muninga na bino mo bozala kana ye bosaleli émission po bosale boye et le bête ndeko Eliezer papa Molière azamuta FCC na FCC bazala ndenge na ba monela makambo lem subino bata koto bolo ba rouge bango ba ba eza noir bango bazala ndenge ba monela makambo na bango mais na ko senga na papa Molière po ya mutu ya onga na yoki na émission wana audio mo ezo circuler papa Molière a fingi batu ba mama na bango na internet un honorable ba si ba faire circuler audio na yo fingi batu ba mama na bango a fingi soki batu ya Frank Diongo ba mama na bango tozoluka to kende pe to yeba ba wela ki nini to interviewer bata Frank Diongo. Pourquoi tout ça? Papa Molière, oza mutu munene, oza pe na mwana honorable. Yabi ke so tele mission yo. Oya lo bona kangisa mwana mobana nga so kangisi nga peuple za na sima nga. Okwa ko se retrouver lokwa boketu afinga mutu nyoso na vie. Nenge na mona la pandeko nga papa Molière, akwa ko se retrouver lokwa boketu afinga mutu nyoso na vie. A chrétien mutu nyoso na vie. OK, c'est pas bien. Parce que na yebi bato des gens so finga. O to apena ba vidéo na ba o boya bango pe. Yo za na ngambo FCC, za na ngambo FCC. Mona makamuno ndenge lingi. Mais ko bundisa ndeko na après cité
o bosala lisanga bosala musala nga kondana nga ndeko Eliezer il bite ke zamba ndeko Eliezer nga kondana ndeko Eliezer pona makambo poison na e na tunaka na baka alaksa positionner na politique et puis a expliquer comme moi mkepe kuna nga batala ka FCC so na sana lamuka na sana IDPS donc ils ont une particularité na ndenge za lingaza mais ndeko na biso papa Molière oza papa mukolo ndeko ndeko Eliezer le bien sûr tobito bando bimisa ba les passer parce que bino surtout pour ça la télévision tant que ça il a une émission spéciale na télévision na yo yé pas ça na télévision na yé déjà to komi wapi nenga le bi que surtout ba lobi ba bimisa ba les passer ba mukolo moko ba kolela donc botika biloko wana isa bien ti et ndeko Eliezer na tala ki na TV na moni pena ko zaki na kanda ozaki na regret mais nga na peso ka ba courage la vie c'est de les combat oza mwana mobali yeba ko bunde puis yeba pe bato nini ova na bango bato ba mbeli minu mibale mbeli minu mibale fe ba ko kima na bango ndoki ba liaka na luta mulai faut ba kima bango na conseil nga na ko pesa ka yango. Voilà, la vie est un combat politique pesa mboka ya combat ya cage sika bibutu pene zobetama babenga kango la guerre des nerfs. Si tu n'as pas de nerfs solides tu cèdes au kwe kaope batomboli loboko ekiti moyo la mukali susu ezali te ndeko gérer kamene te komi na suka émission na biso moi liloba na ya suka pona ko rassurer bandeko na biso ba congolais pona ko pesa espoir na ba imboka pe moi mbote ka ndenge zalaka na bandeko bazolanda biso na sika sika News TV ya mama Sylvie Munzila Mbote liloba nga suka ya émission ezali bandeko bozoloba ki Jean Kabunda le opération yeba ko nanger eza mabe eza d'âge ya moni makamnyo surtout IDP c'est compliqué bino même na français même na lingala est compliqué bino donc bino bokanisa ki lokola oyiba mbongo à l'état régime est changé donc batika bino mo vanda kimia bongo général d'armée au mona tonga banda ku 4 étages 5 na salaire nini PDG moko boya tonga ba asomba ba villa do batika bino ministre mo boya yiba mbongo a peuple batika bino baloba te et moi na mboka ndeko Shadari ozaka na IDPS oyebi IDPS bien oza muta mayele oza professeur oza nani pona nini makamnyo so mabe ya FCC batipesa ka yondo lobango batebele bazana befo baloba makambo FCC wana donc éviter yango batiaka o makala moto na mutu oyeba ati donc na bandeko bolandi ngai o bozo soutenir Congolais à la lobby bien malam na ndeko Eliezer lobby ba pesi ba ministère nyo surtout mbongo mais ministère ya santé ba pesa mbongo mukie po ba yebi nini aza muta IDPS bandeko na ngai IDPS erango botelema kaka ndeko Eliezer lobby permutation ya ba ministre tango ko salama ministre FCC olungwe na ministère oyo ministre IDPS a remplacer yo ministre ya INC a longwe muta FCC a remplacer permutation ne fait salama bon comme ça ba mbongo bozoke belé ba koya ko remplacer bino balandela makambo wana makala wana komi sika na peto bongo ezo zela bateau baza ba yini ya peuple bateau bozolinga ka peuple afana na misère bateau bozo kosake bino ba enseignant na gouvernement ya Kabila bando futa bino $600 $900 et puis na bino ba ministre ya bandeko Kabila ba ex ministre bozo ba ke comment mutu aza na salaire munene mongo bokitisa ye azaki payé par les parents est-ce que charge ya école et ko fanda na maboko ba parents et puis bino na ba enseignant o bozo sepela bino ba futa bino $600 $900 ba enseignant ya école protestant ba futa bango $180 bolaka mamabe ya omoni ba mbongo ngo bosala nango eloko te ba bar ba 4e bureau bostika la osala eloko te ezaka okufi bobano ba komi mitelengano un enseignant zotonga bandako étage ya 5 étages pona nini bando futa bino ba mbongo ba parents ngo banani ba ministre to petit peuple moi ba mbote déjà na bandeko ba mbote mingi ngana na pesa ka mbote na peuple congolais akumisaka musalo Jericho betok sa salaka président Chibaba benda baza IDPS na Londres na habité so kenda wapi Koko Panga Sudi Bikou les Brins baza IDPS pena na Londres et puis na pesi ba na France boulaki si pena ki vraie vérité désir ne bolaksa en la Belgique et puis bolaksa en France
Donc alors botika ba discours wana o intel nem to gagnaka muto kutu bolo ba gagnaka ba senga épreuve ti le latika relaxa preuve te qui a gagné ce qui peut te lobby to senga on peut le sous ba preuve on ti le bimate. Donc c'est Félix Tshisekedi nem to za mo konta mboko Fachi Béton mbote na Sylvie Munzila Kolo chaîne oyo pi mbote na ona ya Gauthier business Francis Chi sale fort benganga muluba cher. Et puis mbote na Rachel Mungenga la noblesse, mbote na Mama Isha Jambo, mbote na Sylvie la patriote. Sylvie la patriote. Céline la patriote. Et puis dans boka merde biso CDJ la patronne la pétion bambote belé. Donc merci beaucoup ya gote. Voilà, merci na bande ko nyonso de par le monde bozo landa sika news TV. Mingi na bande ko bavandi na Afrique du Sud oyanga petite sœur na lela ya ko sakanate ka ningi babenga kaye Brinette Mbata 4x4 bilengi full option vraiment na pesio ba mbote belé baboya ba kata na ta 4 fois na pesi mbote na Blaise Kivuvu na Jobu na pesi mbote na Blaise Munzila le mannequin de Djobour kasi sika to vanda kapé toujours vendre encore et toujours yabiso Iget Ineza na Londres. Mère merci na papa, merci na bana, merci na Iget Kamanzi depuis Canada et puis to sukisi na kopesa lisusu mbote na Igor Nkolo kasi mandefu oyo wapi bazobenga ngo ya pelouse to pesi mbote na mama Bokilo Adrienne Nongi Obed Kabeya photocopie ya Isaac Gamaliel na pesho mbote siko za na mboka malili. Voilà ce qui te sepeli to continuer ko s'abonner peso ki bo sepeli kasi to zalaka to sur la WhatsApp to bengani kaka na plus 243 89 99 47 545 sika pito sur la kanaba Brinette Mbata full miel. Nde to kutani au prochain numéro.